Nasali constant moko, bato ya mitema mabe banyokwamaka, eh. Bato ya mitema mabe bamonaka pasi. Mpo ya nini? Oyoka moninga soki Nzambe apamboli ye, akomi na biloko na ye, ekomi bien, ya komoyoka kanda. Siko kanda wana mposa ekoma ya ye, mais ko ekoma ya ye te, eza ya moto wana bapesi. Omona komoka motema mabe, motema ekomi neti kilo, tension mbala moko emati ye. E bato ya mitema mabe bonyokwamaka, eh? E bomonaka pasi, eh? Soki omona mpe moto abongo ayebi na ye te ke non, aosalela lolendo, omona okumba ta mosusu motuka na ye abie, ta mosusu elamba na ye, ta mosusu babie na ye, bandako na ye, azofilme. Oyoka moto mosusu azotala ye ndeti e motema ndeti ebima, ndeti alia ye, okaka bu crise cardiaque, akufi. Bo akufi ndenge nini? Motema mabe ebomi ye. E boyimonaka mpasi. Boya kote na biso, kote na biso pepele. Nzambe.